Abonnez-vous à Exemple TV et n'oubliez pas à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, c'est parti. Comme d'habitude, la statue, elle venait de l'église et tout d'un coup, j'ai vu ses photos. Bazaki osala mwa sortie nde ezalaka na dimanche, kobima mwa sortie en famille. Elle était avec sa sœur et notre petite sœur Sarah Mata. Donc bakendaki, je crois bien, concert ya Bina Filé na basilique et en rentrant nde accident wana esalami, drame wana esalamaki. Stella akufaki sur place parce que azwaki choc makasi, mopanzi na ezalaki na choc makasi mpo ebetanaki. Clara et leur frère Beni, bango nde baza na coma. Donc tozoprier ka, tozoimplorer mawa Nzambe, mais les messieurs oyo bazalaki na ye, ye aza intact, azwi problème moko te. Ils disent que bafille balingi vie apressé, baza bafille ya rode, bakendaka bafille ya bakindumba, bafille ya milieu, bafille ya ville. Et puis garçon wana aza moto ya bakisi na bango, soki ndenge nini. Misusu bazolobakela fille wana Sara Mata, je crois, ye nde motu soki alekisi bango. Bainterprétation moko ya bongo ezobimabima selon bato. Stella, maman na ye inconsolable, papa na ye kutu n'en parlons même pas, parce que Stella na famille na ye aza mwana suka ya bana basi. Baboti bango baza 5, donc baza 4 filles et un garçon. Aza mwana suka na bafille, aza vraiment mwana atiki mpenza bapasi batro na biso bacamarade na ye. Bible yango moko elobi: "Qui es-tu pour juger les gens?" Baza bango baza baparfait te. Oyo asala mabe te, atombola libanga bamba Stella, parce que biso tu tosalaka bamabe. Biloko wana na cercueil, na balettre et tout, ba 666 et tout. Donc bango bazalaki wana innocente, que bazalaki bayebaki eloko te. Donc c'est un peu ça. Eza kaka que bato batika koblesser lisusu makasi. C'est vrai, Mitterrand aza moto, aza mwana poto. Donc eza kaka bato nde balokota bakombo et tout, parce que déjà mpe tozosalir kombo ya moto ya bato. Aza na ye innocent, aza père de famille na mwasi na ye na bana na ye. Ezosalir vraiment kombo na ye makasi. Eza kaka bato balokotaka bakombo et tout. Côté vitesse, je crois pas ezala vraiment double passe. Toyeba te tolela nani, totika nani. Ce qui est sûr eza que Clara aza bien, mais Stella aza déjà na morgue, akota ye na morgue lobi. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bos'abonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci Exemple TV, songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na miso ni nyonso, susi emema ye. Baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Là, bienvenue à tous et à toutes, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Tout dépend l'heure à laquelle vous allez sur cette émission présentée par moi, votre humble serviteur, Barry Zibaza. Je suis convalescent, mais vu que c'est l'actualité, je suis dans l'obligation de vous informer et surtout que vous êtes plus de 30 000 abonnés. Bolongwa ba abonné, bokoma famille pe libota. Yango nalingaka bino bato nyonso botalaka ngai, oyo bolingaka ngai, nde nasoutenaka mpe bandeko na ngai nyonso baka na bachaîne YouTube, surtout bandeko na biso ya théâtre. Bomonaka ngai nakendaka na SB kocommenter na Fanny Masudi, na Naomi Barcelone, na Bellevue TV. Donc bato tu oyo bolingaka ngai, oyo bolingaka mpe bandeko na biso ya théâtre na bachaîne mosusu natangi te, baza ebele ya. Donc bos'abonner lisusu, bos'abonner, bopesa biso confiance wana mpo tosalela bino toujours mosala en bonne et due forme, toujours dans l'intelligence, dans la sagesse, avec beaucoup de l'excellence. Alors, je remercie infiniment notre Seigneur Jésus-Christ, moto apesi nga ce souffle de vie. Nauti kobela, mais quand même nabiki, nayoki mwa nzoto makasi na ngolo ya Yesu, mpo ebele babelaka, mosusu babikaka te. Mais ngai naa parfait te koleka bango, mais Nzambe asali nga ngolu wana. Tika napesa ye merci et j'ai dit aussi un grand merci. À Yannick Chamba, Godson Bossamboka, qui ne cesse jamais de me soutenir de loin, de près, na maladie, na esengo, na feti, na mawa nyonso tozalaka na ye. Botenir nga rigueur te, na mwa grippe mokie. Donc voilà, je dis aussi un grand merci à Adji qui est derrière la caméra, Malik Arafat, Mama Régine, Jérézine à la merveille, Yahweh Mabanza Elamba Elamba et Jonathan Ngana obésité financière, Julio Monamputu Yaigyoto Kamazi depuis Montréal, mon papouche. Voilà. Nous allons parler de ce sujet sur cette affaire Tomoy Bandeko Basi, Bambasi Mbinga Boye, Bauti kokufa, na accident moko de circulation na niveau ya boulevard du 30 juin, juste à côté ya poste wana na Sabena. Accident mobange na accident esalami wana oyo bandeko bauti, bandeko basi bauti kotika biso, mais bakointerpréter na bandenge nyonso. Bafi bolingi vie apprécier lokoso et tout et tout et tout et tout, mais bon, eza balangage de la rue. Biso tellement toza Exemple de télévision, biso tellement tolingaka tozwa bavérité na source. Alors lelo toyebi bino vraiment une vraie vérité sur décès ya bandeko basi. Il s'agit de Clara oyo aza grande sœur. Clara oyo alati singlet pembe, oyo atia azolekisa bino baimage wana. Bomoni baza trois filles. Clara oyo alati singlet pembe, ye nde aza yaya liboso. Stella nde oyo ya mokuse, oyo alati coupe, ye nde Stella. La fille wana oyo alati rouge, je crois komoni ekoki kozala Sara, abosani, on dirait la fille ya rouge wana. La fille ya rouge oyo alati rouge, ye nde aza camarade, je crois, entre ya Clara ou bien ya Stella, entre motu moko. Stella bato kutu awutaki na ye prière, awutaki église, parce que l'accident, ça s'est fait le dimanche. Awutaki église. Fille oyo alati nini ya rouge oyo, collant wana ya rouge, abengi, je crois, Clara oyo azali kwa grande sœur ya la fille, je crois, entre bongo, si je m'abuse pas. Abi non, naokende kokutana na shida na nga moko boye. Kaka nde bafi bakoma lelo ke aza mwa likangu na ye, mwa shida et tout, ayeki une photo staffé to enjoy, kaka nde ezalaka. Ah bongo, ok. Moto oyo abengaki na telefone aza ndeko ya Stella. Stella, fille oyo alati coupe, nde Stella autaki mpe église, aye alali na ye. Ndeko ne alamusi, abi non, tokende, ezalaka boye. Abi ah, nga na okenda nga te boye. Abi non, tokende kaka, tala boye boye. Parce que Stella oyo alati gondo, oyo alati coupe, aza femme mariée, aza nano déjà fille ya mobulu te, afia loyenge te. Baza na bango kaka bato nde tomonaka bato mosusu aza nde moto ya loyenge te, mais quand même abimaka na ye, akosa mpe mwa staff, mwa enjoy na ye, parce que on est humain, okosepelisa mwa nzoto, parce que Bible elobi profiter, tosepela heure toza nano na bomoi, parce que soki okufi, okufi. Mais eza te ke nde bato mosusu ezalaka mpenza ke donc cope na ye kobima, kostaffe, koenjoy, non. Stella déjà azalaka véhiculé. Bomona video moko ezokende wana, aoyembako nzembo ya sœur na biso, Rosni Kaiba. Na mokili naza na bacamarade ebele, mais moye totiela bino na video na son oyo ozala te, parce que badroit d'auteur wana ya YouTube alingaka te. Bomonaka bavideo nde bazoillustre. Azalaka véhiculé, ye kuta bi ah, nga na kokoconduire te. Stella abi nga na kokoconduire te, na fatigué et tout. La fille oyo abengaki bango alati pantalon ya rouge, abi non, ah, botika na bino mutuka. D'ailleurs ko baoya kozwa biso na mutuka na ye. Donc shida na ngai aoya kozwa biso na mutuka na ye. Ale inde video oyo bozomona, batemi bango trois wana, baosala bavideo wana balibota oyo bozomona, video wana ezozonga wana oyo boomona. Donc batemaki wana, bazozela baya kozwa bango epai ya Mitterrand. Mitterrand yango eza Mitterrand champagne te oyo bayembaka epai bamusicien. Mitterrand ya bato champagne oyo bayembaka, oyo babwaka epai bamusicien, aza na Luxembourg. Alors Mitterrand wana bomona mpe bavideo mosusu, aza ni magicien, azalaka na Bakongo. Basala mpe baémission na Nadege Kimana, consort na nga. Baémission elekaleka mpe na chaîne ya Leketchou, je crois, na Congo Liziba, ba quelques extraits adia kobalancele biso yango mpe bomona ndenge aosala bamagie, ndenge azobimisa biloko et tout et tout. Il s'est fait que bango bazali mpe na programme bakende concert ya Bina File na Basilique. Aleya bake mpe babimi mpe basali mpe enjoy, bazwi bango mpe bake mpe concert. Bomona mpe video ya concert nde bazolia bafrites. Veuillez vraiment m'excuser, angine ezodéranger nga, grippe. Donc maintenant na choix te, je dois vous faire cette petite vidéo pour l'éclaircissement de tous les fanatiques, tous les internautes, les téléspectateurs, ainsi que les amoureux de la bonne information. Alors, ere bawuti mpe Basilique, babini mpe basisi mpe concert na kozonga. Bon, peut-être la fille, toyebi te, bandeko basi nde ezalaka ke moto oyo yo ozalaki na mobali na yo, faut boke kotika na bato baza sa mibali, bongo bake kotika yo. Mais c'est fait que la fille abi non, bakende kotika ye moto ya liboso oyo alati rouge. Bakende kotika ye nano ya bake kotika ye ba oyo mibale ya na leki Clara na Stella. Je vous signale déjà que moto akufi eza oyo aleki Stella, oyo alataki coupe, ye nde akufaki. Mais oyo ya grande sœur Clara aza na coma, akufi te, aza en coma, aza inconsciente, aoyeba te. Et puis bazalaki na cousin na bango moko mpe ya cousin na bango moko mpe azalaki wana na kati, ye mpe aza inconscient et tout, ye mpe aza na hôpital. Aya bake batiki oyo alataki rouge, batiki ye, ye azongi su Basilique mpo aya korécupérer bandeko basi mibale, ye Mitterrand wana, mpo ake kodépose bango. Aya bazobima kaka na boulevard du 30 Juin, bakutani, bamona mutuka ya Bralima ezoya mpe en pleine vitesse, bango mpe baoya en pleine vitesse. Ale nde ya balusi volant mpo bakima, soki mutuka soki ndenge, ale pouf, ebetani. Nde bomoni décès wana esalami, accident mortel, bato bakufi sur place. Donc ezalaki somo. Mais le Mitterrand, ye abimaki sain et sauf. Bayo komona, boomona video, boomona wana babimisi babikeko mibale ya basi, veuillez m'excuser, na bacercueil ya rouge et tout et tout. Selon interprétation ya bato ke oyo la fille alataki rouge, ye nde aza fille ya bakisi, bakopéraka na garçon wana. C'est comme si sacrifice, baye kosacrifie baninga to mpe ndenge nini. Jusque là tozwi donc vraiment éclaircissement te. Mais kotalaka déjà bato bazoanalyse sur le fait obimisi baninga et par après yo okei, bango basali accident, et puis bamoni babikeko et tout et tout. Et puis le gars, c'est déjà un magicien qui réside au Congo Central et tout tout ça là, veuillez m'excuser. Donc eservi kaka bato ebele de leçon. Eza babiloko mosusu olingi obima, okende, ozoyoka kaka nzoto kilo, seke Nzambe aboyi okende. Et surtout ke moto abato akutaki na église, peut-être Nzambe abaki ezala nango journée ya suka, ndenge asambelaki Nzambe akɔta lola, toyebi te. Mais vu que tongaka tolanda information na koluka, naza na relation moko na camarade proche ya Stella, naomeka kobenga ye, tokotisa ye na émission, ameka mpe koexpliquer biso vérité sur liwa yango ndenge ye ayokeli. Donc omona bakomi déjà batie photo ya la fille oyo akufi. Tobenga ye no en direct, tomeka mpe koyeba. Allô? Bonsoir Séverine. Bonsoir. Oui, Barési, hein? Mes condoléances, Séverine. Merci. Voilà, nazwi en direct toute une émission, vu que liwa oyo ya bandeko basi esali mwa pagaille, bato ebele bazolobaloba. Namonaki oti otiaki na bastatut, c'est comme si boyebani na la fille. Nazoyeba te boyebani na oyo wapi, Stella yaya. Donc soki okoki omeka mpe koéclaircir biso mwa lisolo yango ndenge oyokelaki. Au fait, nga nayebi Stella. Stella aza copine na nga, totangi na ye depuis quatrième des humanités na Masamba Limete. Clara, c'est sa grande sœur, atanga mpe na Masamba, mais na moment oyo nga nakotaki, ye azalaki lisusu wana te. Donc C'est vraiment une copine à moi, je dirais même une sœur. Alors, liwa wana, je sais même pas nakoka koimagine yango te, parce que on a eu à parler avec elle la semaine passée. Anaye oyoka bien, aza bien, abeli te, rien du tout. Le dimanche, elle venait de l'église à télécharger ba photo na ye comme d'habitude na statut. Elle venait de l'église et tout d'un coup, j'ai vu ses photos. Bazalaki osala mwa sortie nde ezalaka na dimanche, kobima mwa sortie en famille. Elle était avec sa sœur et notre petite sœur Sarah Mata. Donc bakendaki, je crois bien, concert ya Bina Filé na basilique et en rentrant nde accident wana esalami, drame wana esalamaki. Stella akufaki sur place parce que azwaki choc makasi, mopanzi na ezalaki na choc makasi mpo ebetanaki, azwaki choc na motu, akufaki sur place. Clara et leur frère Beni, bango nde baza na coma. Donc tozoprier ka, tozoimplore mawa Nzambe, mais les messieurs oyo bazalaki na ye, ye aza intact, azwi problème moko te. Donc c'est ça. Mais pour les gens qui disent que ba fille balingi vie pressée, baza bafille ya rode, bakendaka bafille ya bakindumba, bafille ya milieu, bafille ya ville, et puis garçon wana aza moto ya bakisi na bango, soki ndenge nini misusu bazolobakela fille wana Sara Mata, je crois ye nde motu soki alekisi bango, bainterprétation moko ya bongo ezobimabima selon bato. Bon, moi je dirais juste que il faut d'abord bato bayeba que toza na pasi. Famille ya Stella, maman na ye inconsolable, papa na ye kutu n'en parlons même pas, parce que Stella na famille na ye aza mwana suka ya bana basi. Baboti bango baza 5, donc baza 4 filles et un garçon. Aza mwana suka na bafille, aza vraiment mwana atiki mpenza bapasi batro na biso, bacamarade na ye, famille na ye, baconnaissance na ye. En tout cas, toza vraiment en pleurs. Elonga na oyebisa bato, Bible yango moko elobi: "Qui es-tu pour juger des gens?" Baza bango baza baparfait te. Oyo asala mabe te atombola libanga bamba Stella, parce que biso tu tosalaka bamabe, mais eza te ke moto so akufi bo banda kobimisa mabe na ye makasi oyo ke esalaki eblesse biso susu makasi. Parce que nga so nakoti na direct na yo, parce que toi aussi tu es mon ancien collègue. Si c'était pas le cas, na nga nakota te, parce que badire ya bato esala biso pasi. Stella aza fille akisi te, Stella aza fille oyo asambelaka. Preuve, autaki église. Donc aza fille asambelaka, ayebi omata ngomba, ayebi ojeûner, ayebi oprier, ayebi okoimplore bamawa Nzambe na vie na ye. Biso tu toza basumuki, mais côté ke kisi, Stella aza moto akisi te. Côté ke balobake baza bafille ya bamilieu, Stella déjà baa na vie ya bien. Papa bango amona mbongo, mama bango aza na mbongo. Stella bakenda Dubai, asomba voiture na mbongo ya papa bango na mama bango. Donc je vois pas pourquoi Stella okesimba kisi mpo mobali apesa ye nini, mpo abakisela ye nini na vie. Et puis balobaka Sara aza moto bo abomi na bakisi. Non, Sara aza leki na biso. Soki eza ke bando otambola na Sara parce que aza petite sœur, eza na ndenge normal, petite sœur abimi na bagrande sœur na ye. Donc moto wana aza na bakisi pa tant tobimaka na bato, biso to toyebaka te ke moto aza so, toyebaka baétat d'âme ya bato nde tobimaka na bato misusu te. Donc c'est par après que toya kodécouvrir que moto boye, état d'âme ne eza boye, eza boye, aza ni shidat ni nini boye. Naza besoin kota badétail mingi te, mais tant tobimaka na bato, toyebaka baétat d'âme ya bato te. Toya kodécouvrir peut-être après, peut-être mpe na banzela basonge et tout. Donc c'est ça. D'ailleurs, découvrir babikeko wana, je crois pas que so Stella azalaki kaka en vie, so amonaki babiloko wana angaki asepela nango. Non, angaki azala étonné, parce que déjà eza eloko moko biso tu toyo découvrir yango après. Mpe eza ke ntongo bashege baye bafouiller voiture, bayiba, nde ntongo bafongoli gant ya voiture, baretrouve babikeko wana na babiloko wana na cercueil, na balettre et tout, ba 666 et tout. Donc bango bazalaki wana innocente que bazalaki, bayebaki eloko te. Donc c'est un peu ça. Eza kaka ke bato batika koblesser lisusu makasi, ça fait trop mal. Tant tomona bamakambo ya boye, ezosala so mpasi makasi, quoi. Stella atiki mwana, abala, abota? Bon, Stella abalaka, mais après il y avait eu de problèmes, un peu de baproblème ka ya couple et tout. Donc esalaki que moi badistance ezwamaki na son mari. Mais mobali naza na France et tout. Stella abotaka, mais Nzambe azwaka ama mwana, mwana akufaki. Donc c'est ça, mais atiki mwana te. Ah, d'accord. Voilà, merci beaucoup Séverine. Mais est-ce que ye moto asaki accident akimi azomonana te? Et puis la petite sœur Sarah, ye mpe ta na ye eza ndenge nini? Mpo babie pare bakendaki Bon, Sarah kodepose aza Sarah moto ya liboso, accident esalamaki, ye azalaki na motuka te. Non, Sarah azalaki na motuka te parce que ye azongaki na ye déjà. Donc adevansaki bango, ye azongaki na ye déjà po son petit copain ayaki kozwa ye, azongaki. Mais nani, comment, question mosusu ezalaki nini? Je suis un peu troublée. Ouais, question mosusu. Donc Stella, Stella ye akendaki, bakende na ye hôpital rapidement. Je crois bien na bavideo bomona Stella te parce que ye azalaki vraiment tellement abandaki kosenye makasi na mutu. Bakende na ye, badevansaki, bakende na ye na hôpital rapidement, croyant que azala bien, mais malheureusement déjà akufaki déjà sur le champ. Donc c'est ça. Apparemment c'est Sarah aza na problème te. Parce que bavideo ya garçon yango Mitterrand yango ebimi, azala magicien, azala soki na Congo Central, bilo moko ya bongo, baémission, bavideo yango mpe tozolekisa yango awa. Mais sikoyo tokoloba ye magicien yango apréparaki déjà eloko wana bien avant to ezalaki ke bamelaki masanga, balangwe makasi yango batambolaki na 120 en l'air pour ke bakende kotutana na camion ya Brascol wana? Bon, déjà, azala magicien ou pas, comme nalobaki na début, bato tobima na bango, baétat d'âme na bango toyeba yango te. Déjà kombo na ye eza Mitterrand Champagne te, parce que Mitterrand, vrai Mitterrand, aza moto aza mwana poto. Donc eza kaka bato nde balokota bakombo et tout, parce que déjà mpe tozosalir kombo ya moto ya bato. Aza na ye innocent, aza père de famille na mwasi na ye na bana na ye. Ezosalir vraiment kombo na ye makasi. Eza kaka bato balokotaka bakombo et tout. Côté vitesse, je crois pas, parce que côté wana de Basilique tina kino mpenge mona bosana na Sabena, eza kutu te ke okende na 120 à l'heure. Donc eza elo moko boye selon baexplication ya bato, omati mbamo obimi. Donc abandaki kobima et quand amoni voiture wana, grand car wana ezoya, atourne, aprotéger place na ye, atie, atiki place oyo ezalaka kota moto babengaka ba guide chauffeur, si je me trompe pas. Donc c'est ça, c'est vraiment ça. Mais côté vitesse, non, ezalaki nango vitesse te, parce que Sabena na Basilique eza mosika te, quoi. Vraiment. Merci beaucoup Séverine, beaucoup de courage. Mais sinon déjà programme pour na deuil, parce que c'était là déjà bato bayebi ke akufi, programme déjà epesami mpona matanga na ye. Et puis les autres baza na quel hôpital déjà? Bon, hôpital na ntanga nkombo te mpona eza elomo faut pas natanga yango, surtout ke ezoleka en direct. Programme pour le moment epesami nanu te, mais tozotâtonner nano semaine prochaine. Mais tozozela nano Nzambe aimplore vraiment mawa na ye epa sœur na biso Clara oyo aza vraiment gravement. Yango na kosenga bato, olie baloba ba n'importe quoi na baréseaux sociaux, babuka nde bamabolongo, to prier Nzambe vraiment aimplore mawa na ye kati na ye, abima na esika oyo azaleli, parce que eza pasi. Tozolinga te toperdre mpe na ye, parce que ezala vraiment double pasi, tokoyeba te tolela nani, totika nani. Ce qui est sûr eza que Clara aza bien, mais Stella aza déjà na morgue, akotaki na morgue lobi. Donc tozolinga vraiment tosala rapidement, parce que apanzanaki mingi, asaignaki mingi, ezosala que échanger mwa odeur, quoi, mwa solo échanger ya nzoto. Donc c'est ça. Mais baza na hôpital moka na bamboka na biso ya Congo wana. Voilà un message mpona public congolais. Bato ebele oyo bakanisaka ke oyo bafille baza bayidika, batya motu, bakata, baza boye, baza boye, bafille ya milie, bafille balingi kisi, selon bainterprétation ya bato, okoki kopesa éclaircissement nini? Parce que oza tellement suivi partout dans le monde, bakotala, okoyebisa bango nini pour que totika ye? Bon, moi je dirais juste que bato, oui, il y a aussi bafille oyo baosala ba n'importe quoi na Congo, na Congo bango te, baza ebele oyo baosala ba partout, baosala ba partout, baobima na banyama, baobima na bato mo papa mo mikolo makasi, kaka mpona ozwa mbongo, arouler na mutuka, akende Dubai, atambola na iPhone. Là en tout cas eza vraiment eloko moko boye. Toyebi yango biso tout que ezosalama bongo na Congo, mais eza te ke ba generaliser. Ya de ceux eza ba fille mosusu mpe po abanda mpe commerce na ye mpe fond na ye euti na maboko ya ba parents na ye. Bapesi ye mpe fond, abandi mpe commerce et tout normal. Eza mpe na bato mosusu mpe banginda mpe na vie, eza nango kaka kisi te, eza kaka mayele. Exemple, nga na agence na nga, nafongola agence SMS. Ya de ceux mpe baoseka nano pour le moment, agence yango boye, agence boye, baodouter, mais lelo lobi Nzambe akopambola nga mpe lokola nde tomona ba Western, ba MoneyGram boye. Nzambe epe asali nga mpe grâce. Après mokili eloba nini? Nasimbi kisi. Mais tant nao garde silence na nga na coin na nga, naobunda mpo na agence na nga ekende liboso, bato baomona yango te. Mais tant naobima libanda boye, bato baobenga yango kaka kisi. Donc pour dire aux gens juste, peuple congolais surtout, toyebake na réseaux sociaux tokóma suivi par monde entier. Jamais namona que Cameroun afinga ndeko ne Camerounais eto abimisa bolumbu ya ndeko na ye na libanda, jamais. O Ivoirien nini boye, ezalaka biso Bacongolais. Imagine toi que Baivoirien bayekola ti lingala mpona oyebaka babuzoba na biso Bacongolais. Ça fait mal, Barezi, ça fait mal. Nga na page na ngai ya Facebook, na plus de 57 000 abonnés. So otali na 57 000 wana, 50 000 abonnés bakoza Baivoirien, 7 000 wana Bacongolais. Siko imagine toi ke na tia bapublication na lingala, mais bacomprenaka. Donc pour dire que ça fait mal, esalaka soni komona ke boyeba ke Stella oyo akufi aza na famille, aza na baconnaissance, aza na baninga oyo tolingaki makasi. C'est une fille, Stella, c'est une fille bien. Baoyo bayebi, bayebi, c'est vraiment une fille bien. Ayebi koconseiller moto, ayebi kozala bien na bato. Parce que ntango bato baoloba mamwa bongo, esala mpasi, ezotuka mitema na biso. Bameka mpe kobongisa kote wana. Biso Bacongolais, soki motu aza na mabe na ye, soki nini boye, mais tomeka kobongisa nano bafaçon moko boye ya kolobelela yango mpe ya kosalaka bamakambo yango, eno topubliaka bamakambo ya boye ke baza bafille ya partout. Bafille ya partout bazali, bafille ya bakisi na kini bazali, bafille ya basale vie na kini bazali, oyo balinga bavitesse. Mokili emona bango kaka nga na oroule na voiture abie, nga na obima na moto moko babwakaka, moto moko boye ayebana, politicien moko boye, tout. Mais après lobi lobi nde tomona baretombées. Omona fille mosusu abali na libala, obota te. Fille mosusu abali, azobota bana bazokufa, azosala bafausse couche na libala. Abali le mosusu, soit akoli boye, mabala ezoya te. Baretombées wana, totika Nzambe nde ajugeaka biso. Toza na bapoti minene na miso na biso mo, tomeka kolongola yango olie tolongola mike oyo eza na miso ya bato. Donc bref, to vraiment totika vraiment kotuka mitema, batika kojuger, batika kosala bapublication ya lokuta, baloba makambo eza solo eno baloba lokuta. Bamosusu balobaka Clara na Stella baza bacamarade. Non, baza basœur propre, même père, même mère. Baza bacamarade te. Déjà Clara aza troisième, Stella aza quatrième, et puis mwana na bango asuka aza cinquième. Donc ya mobali aza mwana suka et tout. Donc voilà, eza bongo, baza bacamarade te. Et puis voilà, na Sara mpe baza bacamarade te, aza kaka petite sœur. Aa petite sœur na biso, aza leka Justine Mata oyo aza camarade na biso, aza mwasi ya Vie de Loin. Donc aza petite sœur oyo tozalaka, bon, bazalaka na ye tout le temps na cadre moko ya bien kaka et tout. Donc c'est ça. Ah, d'accord, merci beaucoup Séverine, beaucoup de courage. Tozela programme, tokokende mpo tozwa mpe mwa image kuna jour corps erobima. Vraiment beaucoup de courage. Ça va, merci beaucoup. Voilà. Merci beaucoup. Donc, j'espère que vous tous, vous avez suivi. Au hasard, ami proche, il y a Stella. Donc, boyoki détail nyonso, ça fait trop mal. Le monde, les gens aiment toujours interpréter de la manière nyonso. Ba page ya polémique ezwa. Tout le monde na ba statut à WhatsApp ko poster, ba fibre lingi pressé, via leur cause. Non. On doit d'abord savoir biso tellement toyaka mpenza na vérité. Cette émission, c'est La Vérité Plus Plus, et puis notre chaîne, c'est Exemple Télévision. Donc ah, toyaka na bainformation sûre et certaine. Alors vu que boyoki mpe déjà nyonso, tokomema biso na suka. Tokozela mokolo corps ekobima, tokoki mpe tozwela bino image. Bopartage, bolike, bokommente, boignora bapublicité te, ekosala bien. Merci na J oyo a dirigé tout, a réalisé émission oyo. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à tous nos abonnés. Vous continuez à s'abonner très massivement, vous partagez émission oyo massivement, surtout pas bato baro baza la compréhension moko différente par rapport ya oyo bamonaki, bayoka mpenza vraie vérité yango oyo. Alors d'ici là, restez connectés. Je pense également à Jonathan Ngana, obésité financière. Pourquoi pas penser aussi. À Malik Arafat, les mots habitent Chiquito Djogo, joyeux anniversaire à toi. Jonathan Varro, Jonathan Varro, joyeux anniversaire à toi, que du bonheur pour cette année de plus. Joyeux anniversaire aussi à ma fille Aïda Kapilas. Clin d'œil spécial à toi. Alors, tout est bien qui finit bien. Mon numéro est affiché au bas de vos écrans pour les remarques et les suggestions. Appelez-nous, likez, commentez. Merci à toutes les personnes qui nous aiment tellement bien. D'ici là, portez-vous bien et bon suite de programme. Bye bye et restez connectés sur nos antennes et surtout, abonnez-vous très massivement sur Barezi Baza TV et Exemple Télévision. Bye bye. Merci Adji. Au revoir. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK, oyo eza produit ya nzoto elongolaka ba tache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola ba tache ya makolo mpe ba genou et ba coude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de Télévision, Barizi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais, Barizi Baza, Exemple de Télévision, tout ça, fondation Barizi Baza. Fondation ya Barizi Baza, eza wana mpona koaider, mpona kosunga bato nyonso baza na baproblème, baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo ekotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin, banda kocontribuer pas ata 100 francs, parce que la Bible nous dit: celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka, to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango. Alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa Exemple Télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba, qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango, abi Barezi, pourquoi pas 100 francs nga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda kosala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, kobanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baâge nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba, oyo alobi ke Baresi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Voilà. Ya sika eye, ya sika eye, Exemple Télévision eboti Barezi Baza TV. Merci beaucoup à tous nos abonnés. Merci beaucoup na ba fanatique bolinga ngai. Barezi Baza TV. Donc BB TV. Eza rien que pour la production de vos artistes comédiens. Kuna bowanda ozwa kaka bafilme congolais. Monsieur le producteur Mathieu, nga Barezi Baza ya bino, mopanzi sango ya solosolo, nasaleli bino Barezi Baza TV. Mama, papa, yaya, leki, partout dans le monde oyo osepelaka na savoir faire na ngai, oyo olingaka mosala oyo nasalaka mpona bino, kende na YouTube, beta Barezi Baza TV, place bakomi s'abonner en rouge, oclique kaka tin, omona cloche moko ya notification, ngonga moko yaka mopanzi ya s'abonner, oclique wana, ofini na toute bando, ozwa bagag, batélé réalité ya baartiste, bavie réelle ya baartiste, batélé surprise ya baartiste, bowanda ozwa bafilme congolais ya baartiste. Donc ezalaki Zéro Bêtise, mais na préféré na change yango, ekoma Barezi Baza TV. Bato ebele bakotuna Zéro Bêtise, nalongolaki yango, ekomi Barezi Baza TV, mais Zéro Bêtise eza kuna. Donc kuna pas de bêtise, zéro bêtise na kati ya Barezi Baza TV. Pas de bêtises na kati ya Barezi Baza TV. Bwando ozwa bafilme éducative oyo bwando otala yango papa, mama, leki, bana na salon. Tobona biso oh. Barezi Baza TV, bosala erreur te. Barezi Baza TV, BB TV, Barezi Baza TV, chaîne YouTube na bino oyo eyeli bino baactualité, bathéâtre congolais, bafilme congolais oyo bokobanda kozwa yango en bonne et due forme kaka na kati ya Barezi Baza TV. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yo po yoki sango, partagez sango. Yo po yoki sango, partagez sango. Batutu ya kati exemple ya télévision, bokima pe mbangu na Barezi Baza télévision. Ba amoureux tu ya théâtre, batutu botalaka SB TV, batutu botalaka Bellevue TV, batutu botalaka Naomi Barcelone TV, Fanny Masudi TV, ba chaîne tout est diffuseur ba théâtre, ba Leke TV, batutu oyo ba diffuseur ba théâtre. Alors bokima mbangu, boki osabone pe ya Barezi Baza TV ya sika yeye. Barezi Baza TV, l'excellence c'est nous, le savoir c'est nous, le bon travail c'est nous, la qualité c'est nous. Barezi Baza TV, vous ne serez jamais dessus. C'est parti, abonnez-vous. Je vous aime, je vous aime. Abonnez-vous sur Barezi Baza TV. Bye bye. Ezala te mpe ekomi na Bruxelles na Kinshasa. Ceux qui transfèrent de l'argent régulièrement vers la RDC, il y a une nouvelle agence faite par notre sœur congolaise qui voit déjà le jour pour envoyer de l'argent en direct, directement vers Kinshasa, et c'est 24 heures sur 24. Pasi ya konyokoma na baagence esili. Outaka Ngaba oyaka ville, outaka Selemba oyaka ville, outaka Bumbu oyaka Matonge, outaka Barumbu okendaka Matonge, outaka Limete okendaka boye, esili. Kaka na ndako mbala moko. So oza na M-Pesa batindeli yo, wana Airtel Money batindeli yo, wana Tigo Cash batindeli yo, ezala te mpe ekomi. Pour ça, faut contacter l'agence SMS de la sœur Séverine Munchua Sevastro. Eyaka Europe na Kinshasa. Agence de transfert ya sire à domicile, batikeli opaa na ndako, ebimeli opaa na telefone. Mama Séverine Muswa Sevastro asisi masolo wana. Yo bengaka numero na pesi yo na Belgique, partout oza na Europe, obengi bengi 0032 48 344 22 51. Yo benga kaka mama na bino kaka place avandi, mbongo ebimeli na telefone. Vous allez sur son Facebook et vous allez poser toutes les questions que vous voulez. Vous aurez toutes les informations qu'il faut sur l'agence SMS. Allez, check. Yo benga kaka numero wana. Merci na yo mama Sevastro. C'est véritable vrai chéri. Miso wanyao. Mama na bebe ana tante ya komela bato mbongo aza wana kutu te. Awa na Kinshasa kaka numero eza moko, opesi kuna bengi 00243 code mboka ya RDC 89 031 62 86, batindeli yo mbongo. Ezala te mpe ekomi kaka nga kisi nzoka kaka na ndimi ye mpo nga na se nazwaki, nga na se nazwaki quoi. Merci beaucoup, je vous aime tous. Confiance kaka, benga numero wana, agence ya sir. Merci, thank you. Thank you. Coucou mi yaya, mi maman, mi papa, baya mibali, baya basi, bino nyonso, ba gros bisous na bino. Je vous invite de vous abonner massivement à la chaîne nanga YouTube Queen Joy B Official. Donc na Queen Joy B Official tokolobela nyonso et surtout mingi mingi nos stars congolais quoi, nos artistes, nos actrices, nos acteurs, bango nyonso tolobela bango nyonso. Il est temps de valoriser notre culture. Donc malgré que moi ba français na balinga ekoma passe, mais tobundana non kaka. Donc je vous invite de vous abonner, vous serez pas déçus. Donc quand même je pense que nasali bien na français, hein. Donc basabona kaka. Donc ba bisous na bino. Mouah. Exemple TV kitoko, rien à dire. Et abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolinga nada encore ekomi ya sans perruque boy, faut bosabonner, bosabonner na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo yeba exemplaire ya nzoto na yo yaya, s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza mpena na lignée, eza mpena na nzela. Poso na misuni nyonso susi emema ye barezi baza na biso na lelo ah, barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.